Biloko eza na mesa eza ya yo. Nakeno pa pesi mbeleka awa. Bakeli Natala lupango, eh? Eh, natala lupango awumela te. Ah, biloko funa biloko. Yango nyonso na biloko nazongi te ke otika mwa biloko elvis te bongo te oyo eza mbala liboso te ekomi da mbala mibale yango wana fifi ozoloba nini ke tresia okipaka ndeko na ngai te otie ndeko na ngai mal à l'aise na boye vraiment ntango elvis na boye tokoyokana te omoni nga boye ko oyo yo ozosala na nga to ekosimba te ngai naza mibeko na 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 ndako eza ndako na nga ekosimba te funa yo moko eza no ya fifi aya yo makambo ya boye bapekisi ye nga vraiment ko donc ye kolega ayebisaka mako Tricia fait tentation na bato bautaka mboka napesi mama die koleka na Paris napesi ye raison wana papi kai ye papi kai mbe die koleka na kidiambu ki mwana kidiambu ki nimeni ke midini eh ke dilungu eh ke dilungu dia dilungu ya yo moko oyo lobi zelaka ya fifi ya ya fifi ya koloba na nga bongo eke lukwa pamba biloko na boliango te eke luku bebana tokobebana eke luku pamba eke luku yanike sola nzila yanike bapaku na mpe yangu yambula ekibwa. Aussi ça, tu vas voir. Moi je vais te dire. Didia Sika, la mignonne. Hey, la mignonne. Hey, Tracy Mbelenga Pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela oh, yeah, Tracy Mbelenga Pro. En tout cas, ça c'est du cher. Noko Manuel. En tout cas, il y a un neveu na moko qui azoya awa. R10, notre village. Nous avons un conseil par rapport à nous. Vous avez vécu dans le village. Wana kuta mboka bayambaki comment? Parce que je suis déjà appelé bato basa balibanda mboka. Au clématier. Oui. Donc tu vois, moi, il y a Fifi tel que je suis là. Et la famille, bah, oui, qui a Fifi, ça un peu bien. Oncle voilà, Aïdanga. Maintenant, son fils R10, c'est mon cousin, Azoya. J'ai appelé tous mes amis en Europe. J'ai appelé tout le monde. Ronald Bowman. Il est à Paris. C'est un beau garçon comme ça. Ah, tu as quelque chose. Donc tout va être bien. R10 a ici. Ne vous en faites pas. Moi, il y a bébé comme ça. Ritska Songo. Ah non, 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 il y a Fifi. Moi, je suis comme ça. Oncle, mais vous jouez bien. Hein? Oui. Mais oncle Emmanuel, lui ne parle pas. Quand vous jouez, j'aime sa façon. Lui ne parle pas. Concentré sur son jeu. Ritska Songo. À Lille. Et là, on fait quelque chose. Il y a Fifi, pour R10, je publié ça sur Facebook. Mon cousin R10 arrive. Il faut qu'il aille bien. Eh, kuna ba au village qui a Fifi, c'est comme ça. Donc, ça va être trop bien. Landou Gloire. Je lui suis appelé. Oncle Emmanuel, oncle Mathieu. C'est comme ça. Moi, je suis à Fifi. Un bon man. C'est comme ça. Moi, je suis comme ça. J'ai appelé des gens partout, partout, partout. Lando El Gloire. À Suède. Il a dit, non, ya Fifi, t'inquiète, je vais t'envoyer des zéros. Des zéros. J'ai un ami réalisateur, Ponce Moko. Non, cet ami-là, il m'a dit, ya Fifi, Ponce Moko, il m'a dit, ya Fifi, je vais te soutenir. J'ai appelé à Londres Laetitia Ngolo. Laetitia Ngolo. Oncle, Laetitia Ngolo. À London. Moi, na popia mukolo, elle aime qu'on l'appelle comme ça. Laetitia Ngolo. Tricia! Bébé, Tricia! Oui, ya Fifi. Oncle, vous ne parlez pas, concentrez sur votre jeu. Chuma, amène-moi un peu de l'eau, amène-moi de l'eau. Fais vite. Meme epi eza te. Je vais dire ceci. Eh, non, tout au sol, là, les petits angoles, non, papa mukolo. Moi, papa, mais je venais de dire ça. Ah, tout soit Qu'est-ce qu'elle a dit? Il fallait qu'elle m'envoie quelque chose. Non, je l'explique pas. Eteke moto aza mosika kwa na Londres kuna letia ngolo ake koyeba makambo nyonso to eza kose passe. Le problème, c'est quoi? Nalingai nasala surprise. Eh, cousin na nga RD soit village. Deux demain déjà zoya. Eh. Non, je t'avais dit auparavant, mais bah, précipité Eh, ah, les choses yeah. que oui, il arrive. Bébé, faut faire l'année très bien. Tu sais que moi, quand je pars faire le truc, nake moi Moussala, tu restes avec lui très bien. RD, c'est un bon. Son père, c'est mon oncle. C'est lui qui a élevé tout le monde dans la famille. Bien que moi, je n'ai jamais été au village, mais je dis quand même, pour honorer mon oncle, sa mémoire, il faut que R10 aille. Chérie, R10, c'est un beau garçon. On m'a dit déjà, on m'a tout donné ces informations. Zalane, bien bébé. Laetitia Ngolo envoie l'argent, tu prends le petit, au sali provision, le reste, hein, on va voir. Laetitia Ngolo, papa Mukolo, atindelanga ne mbongo. Non. D'abord, la priorité, c'est que mon cousin vient ici, ok? Ça va, Fifi nga mpe na boyi na nga te. Ndeko na yo aza ndeko na nga. Jamais nga koboya ke ndeko no aya te, mais Bébé, respect nde faut ezala nde. Je connais R10, je vais tout en parler à R10. Oncle, je suis un peu à la maison. Eh, Moi, nayeka mbomona makambo kaka, bolingi tu l'as pas vu, oncle. Sur oncle Emmanuel, lui ne parle pas. Concentré sur son jeu. J'ai des six alobaka te. Bébé, toi, qu'est-ce que tu as fait aujourd'hui? Eh, mame, mame, zozanga nde, mame, eh, mame, mame, zozanga nde. Eh, mame, mame, munduki bende, eh, mame, eh, mame, mame, zozanga nde. Eh, shasa. Eh, mame, mame, zozanga nde, mame, eh, mame, mame, zozanga nde. Eh, mame, mame, zozanga nde, eh, mame, eh, mame, mame, zozanga nde. Eh, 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 ya, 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 ah, la, la, ti, ma, che. Eh, mame, mame, zozanga nde, mame, eh, mame, mame, zozanga. Ah, kibola. Elvis. Oh, nazali kaka mboka. Ah, nazali mboka, ero nake na filet, na pêche mbisi. Mais oyo eza Kinshasa, eh, ekomi deja na Kin, faut que eza makambo ezala na Kin. Bon, Elvis, natieli yo biloko, eh, na mesa. Si. Eh, natieli yo biloko na mesa eza fufu na biloko. Na biloko. Oh, Elvis, non, si solo bato bazokota boye ndenge. Biloko eza na mesa, eza ya yo. Fufu na biloko, na pilipili, na mai ya pio. Nakeno pa Tracy Mbelenga, eh, pro, eh. Eh, benga te mi na kwana, Tracy Mbelenga pro. Natala lupango, eh? Eh, tala lupango, na okumela te. Ya. Eh. Elvis, oyebi ke na mona wa su Tracy Mbelenga pro te. Abi na nga ba, atango na temi wana na bipe wana, abi na ngo baleki na bango na motuka. Oyebi ke na baye vraiment, ndenge nazwa mbongo moko boye wana, vraiment nga bato ya fifi na biso. C'est bon, merci, hein. Olie, hein? Ah. Kitoko. Ah, Tracy vraiment senga mabe, vraiment tabenga kuna tiki mama no sala na bo ba Tracy baleki na mona motuka. Hein, Mbelenga. Ah, fufu. Ya dit ça fufu mobulu, hein. Voilà ma peine à goût na mboka. Ah, la leli. Voilà ma peine à goût na mboka. Papa. R10. R10, quoi ni bien? Hein? Boye te. Awa eza mboka te, R10. Hein? Soki mboka bomesa kolia fufu pamba, awa eza Kinshasa. Soki nga bimi zoba nini natilo biloko vraiment na fufu. Nalambi pena biloko, natilo pena soso na ndunda. Na fufu, eh, biso préféré olie no biloko fufu pamba, otiki no biloko. Naswana nango, nga banda bomona nalia biloko te. Nalia Hein? fufu pamba. Oswana nini? Naswana na biloko. Oswana biloko na ndeni? Ah, nga na bango nde na mboka kuna pe tomona orange. Nde bino bolo biso kuna rouge. Fufu ya pamba. Eh. Fufu ya Donc, lifufu. yo lia noko fufu pamba, ti ebala na mboka. Banda mboka kutu soki na sisi kobeta kaka bale bena kolia ta 8 na lia ta 10. Eh. Fisher mayele muninga na nga toliaka ni mimi soto chimbo. Bale aliaka fufu lokwa. Siko nga na oliaka nga mwa fisher aza. Eh, bis, ah, eza mboka te. So na mboka omesana kolia fufu ya pamba 10 20 combien oyo olobi wana a eza Kinshasa. Omona Kinshasa eh, baliaka fufu na biloko. Ah, baliaka fufu na biloko. Yango na so nazongi vraiment bien que so natili yo biloko na fufu oliaka fufu otika na biloko rdc te bongo te oyo eza mbala liboso te ekomi da mbala ebele. Hein? Yango wana Fifi azoloba nini ke Trecia okipaka ndeko na ngai te, otie ndeko na ngai mal à l'aise na boye vraiment ta mo R10 na boye tokoyokana te. Omoni nga boye ko oyo yo ozosala na nga to ekosimba te. Nga naza mibeko na na viva na ndako, eza ndako na nga ekosimba te. Hein, fufu na yo moko eza no ya Fifi aya. Zali yo makambo boye mpe bapekisi ye nga vraiment ko donc die collègue ayebisi nga mako Tricia fais tentation na bato bautaka mboka napesi mama die collègue na Paris napesi ye raison bona Papi Kayembe. Die Papi Kayembe die collègue sana kidiambuliki mwana kidiambuliki ni meni kemi di dilungu. Ngame ke dilungu. Ngame ke dilungu dia. Dilungu ya yo moko oyo lobi. Zelaka ya fikia ya. Zia fifi aya. Fufu ngel ke luku. Koloba na nga bongo. Ke luku pamba. Biloko na po oliango te. Aike luku. Kubebana tokobebana. Aike luku apamba. Yake luku yani ke sona nzila yani ke ba paku na mve. Yam kuyambula. Yaki bois. En tout cas vraiment ya pasi pe mawa. Eh. Elo ntina mlaki kondima be fipe na ndeko na wana so R10 na yo vanda. Ipo makambo bebo donc bapekisi na bango bapekisi nga vraiment pas die koleka. Abengami na nga leki na nga keba na bato bautaka mboka. En tout cas ya die koleka na Paris na pesi vraiment raison. Po aboyaki. Hein? Boye vraiment. Po ani boye ko? Mutu normal nzambe asali bapesi yo biloko olia na fufu. Oprefere olia na fufu apa motiki no biloko. Bula luku. Yeni. Yeni ke satana amoni ve. Yeni ke luku yeni ke bula ngi. Yeni ke luku ngi ke bula. Yeni ke luku ngi ke sakana na mwino. Yeni ke bula luku. Ça va, Edis? Yeni ke bula luku ça va. Ouf. Yeni ke sakana na mwino. Yeni ke yaki shaka yaki. Esia. Ngai awa omona nga te. Oh. Okufi misu. Non, je t'ai pas vu. Qu'est-ce qu'il y a ici? Kasi yo nde moluki makambo. Moi. Bongo nani? Tu me vois, tu me salues pas, il y a un problème. Na saluer nani? Tu vois une R10 en train de parler, yo Marc, c'est Vanda nde biso makambo eleki ayo. Mbuyanga papa. Ok, explique-moi. D'accord. Mais je pense qu'il n'y a pas eu des dégâts ici. Hein. C'est mon neveu, hein. C'est mon cousin. Non, namona te. Nanu namona te. Omoni soki nokomi boye, yo nde oza moluki makambo, yo nde moto oluki makambo. So mo mpe nga mpe presse ya ko navandi non naopesa donc ba camarade na nga raison. Hein? Laetitia Ngolo. Mwana popi ya mokolo ye na Bibiche Kapela bazalaka na Londres. Babendanga matoyi, yoka ko. Ils ont dit quoi encore? Babendanga matoyi, Trecia komeka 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 jamais konzema mobali no ya Fifi abengisa ndeko na ye auta mboka kuna aya awa. Ata kutu bango te. Eh, ba ba camarade na ngai. Bibiche a dit ça, je vais dire à son mari José Kapela. Ah, toyebisi Comme ça, José. comment il est à partir de Londres, il est Laetitia Ngolo, ils peuvent faire des trucs pour c'est ma Baba famille, camarade je na peux ngai, pas te passe- gérer. baba camarade Par na contre, ngai. gérer yo te, moi, je Eh, suis- passe na nga, eh, passe na bango. D'accord. O comprendre? Papi Kayembe na Roni na kati ya Paris. Abenganga kaka même oyo bango baletisa balobi, ya Papi Kayembe alobango. Die koleka alobango. Yaya, nous me connaissons Sois koloka. clair. Qu'est-ce Hein? qui s'est passé? Je vois R10, je suis venu, il est en train de parler qui Congo, tout ces trucs. Moi, je connais même pas les Kikongo. Okoti na ndako siko na mesa o moni na mesa. Il y a le cordier que j'ai mis à côté. Fifi, oyo eza mbala liboso te sala. Eza mbala ebele. Na kolamba biloko. Natieli R10 fufu na biloko na mesa. Na okota bi R10 alia fufu pamba atiki biloko. Akonza ole fufu pamba atiki biloko. Lelo, Non, non, Tracy écoute. Mbelenga pro. Abengi nga nanga Tracy ayaka yaka ozwa mbongo oyo ya Fifi. Na ke na na pe na leke bela bi R10 natikeli oyo biloko na fufu na mesa. Ok, olenga ke pa Tracy Mbelenga pro. Nake kozwa mbongo ya Fifi. Nakei retour na nga boye nakota ndeko be R10 alie fufu pamba atiki biloko ya Fifi boye te nga lembi nalembi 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 luka solution na lembi. Écoute-moi, bébé. Donc toi, tu veux m'expliquer que R10 Il ne mange jamais la nourriture que tu mets, seulement les foufous. Oui. Mais est-ce que c'est normal ce que tu fais? Dis donc, tu okosele makambo, c'est ça? Ngai botaka. Okosele makambo, c'est ça? Botaka nake kosele makambo. Mais comment quelqu'un cause? Non, soyons réalistes. Un homme, tu lui présentes un pondou et tout et foufou, il laisse ça et pour manger du foufou comme ça. Depuis que toi tu es, est-ce que ça se fait? Non, même tes amis là, de Londres, Laetitia Ngolo, appelez-les, dis ce que tu dis ici, moi je les appelle. Laetitia Ngolo, écoute ce que Tracy a dit ici. Et ça, c'est la Ngai, C'est que toi tu ne fais pas de lui ici. Ebi na tapachili lolika mobali ya Laetitia. Aloba ngai ye, ndeti oyo ngai ye, nakosele makambo. Hein? Eza sens te, ngai nakosele makambo. So totoyebisa bato ebele ta lopango awa. Ata nde oncle bawabeta G de 6, nayebisa oncle so oncle sepiana. J'ai aussi mes parrains. Sandra Bila Osekem, Moutema Papi Ngouti, à Bruxelles. Comme ce sont mes parrains, quand il y a une affaire comme ça, moi je gère pas seul. Je vais les appeler en chat crédit. J'appelle Sandra Bila Osekem, Moutema Papi Ngouti. Je vais les appeler parce que c'est déjà un problème. Moi je vais pas gérer comme ça, mais laisse-moi gérer, je suis l'homme. On va voir. Ok. Je suis à la maison. R10. Tu sais, moi je suis ton cousin, ya Fifi. Je suis pas aimé. Tu n'es pas aimé, non, ce n'est pas un problème. Tout ce qui se passe ici, tu vas savoir. J'ai informé tout le monde. Même Christian Balabala, à Munich, l'ami à Ordi Poutou. Oui, ici. Christian Balabala, à Munich. Non, il m'a dit, ya Fifi, faut pas aller comme ça. Moi, je dis non, je vais pas dans le sens que vous voulez. Tricia, viens bébé. J'ai informé Christian Balabala à Munich pour tout ça. Tu vas savoir. Non, toi amène la surprise ici. Prends ça. Ça, ce sont tes habits. R10. R10. Chérie, tu prends la chaise. Bébé, t'inquiète pas. R10. R10. Non, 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 non. R10, toi tu as voulu me séparer avec ma femme. Je t'ai appelé, ya Fifi, je t'ai appelé, tu étais au village. Parce que ton père m'avait fait du bien, il a fait du bien à la famille. R10, viens ici, tu vas étudier quand même. Tu es venu, tu veux nous détruire. Avec l'unique femme que moi j'aime. Hey. Non, écoute, comme toi tu dis, tu ne manges pas bien ici. Otielo biloko kuna fufu pamba. Non, dis-moi, est-ce que c'est normal? Biloko muke. Yango lia yango te fufu pamba. Nga na lia na ra fufu nga biloko to swana déjà. C'est biloko lia fufu pamba. J'ai dit ceci parce que ça devient trop. Je t'ai dit qu'il a informé même Christian Balabala. Pour battre toi famille que ba mona ma bête qui a fait fi. Pourquoi tu as fait ça? Pourquoi? J'ai dit à Ordi Poutou aussi parce que Ordi Poutou est à Kin. À Christian Balabala, famille mona ma bête. Qu'est-ce qu'il y a ici? Merci, merci. C'est des bikolo fufu ça. R10. Comme tu as yo lobi auto raté. Tolambelo debi kola fufu exprès. C'est ça. C'est qu'on a dit okosili sango comme disent les Kinois. Les Kinois disent aussi sango, aussi sango. Eh attends, on te quoi il a dit? La condition est celle-ci. Tu as qu'une seule condition, la condition unique, donc condition sine qua non. Soko lié fufu esilité. Ok, si sango, moi je ne dis plus rien. Comme les Kinois disent aussi sango, tu dois tout finir les deux bikolo. Comme ça, aussi sango. C'est ça chérie. Très Et qui rira bien rira les derniers. Assis sango total. Aussi sango. Ezalaka te makambo na mona mona ki pa ko kabola biso mibale to bébé ne t'inquiète pas bébé. Esengo va aussi sango mawa. Tu dois tout finir. Esengo balukaka mawa. Emina ta pacheli lolika mobala Laetitia abi esengo komaka na mawa. J'ai informé mes amis Merveille Bopé, Jonathan Pangi Bolingi, mes amis des joueurs. Bopé, moi ce que je vais faire, tu vas rentrer. Aussi sango comme disent les non na boti tena ke boko la muto azo mini langa fufu makasi bo tiango malembe. Laisse-lui muto aussi ça fufu et aussi sango et puis aussi licité tu prends tes habits directement, je te donne 5000 fois tu rentres au village. Eh non, ke na makolo. Eh, tokoboka jamais tokoboka papa mobimba boye aza mandefu meke na mutu na mbanga. Eh. Non, aussi sango, tu aussi sango, c'est rien. Je sais qu'il va tout faire. Moi, si c'était toi à ta place, tu allais me demander pardon. Non, ya Fifi, je vais plus recommencer. Si tu étais, moi, si c'était toi, tu as dit, ya Fifi, je vais plus recommencer. Maman Tresia, osengi pardon, à partir de lelo, non, banolia biloko. Si c'était toi, tu allais dire ça. Non, banolia biloko, botika. Bakozala na basi bayembele. Oyemba esi. Tout ça, ça finit aujourd'hui. Et si la lelo. Nazonga nanga pa biso. Aussi sango. Mpe banga natilaki biloko moke mona aza ndoki e ape na ndoki mpenza. Nazali na moninga na moto banda olia na ye kishe mayele. Hein, tu vas le suivre au village. Maël, hein, Hollandais. So, si ça ne finit pas, tu rentres au village. Si sango, aussi le sango. Comme le dit les Kinois. Comme disent certains Kinois, aussi sango. Tu vas finir ça. Mpe moto azomona ye wana bapesi bapoils ebele lokola suki na tolo me makambo elonga te wana ke koenvie bapoils na yo monoko lokola l'hippopotame. Aussi sango, tu vas voir. Moi je vais te dire, chérie. Nakende nga mboka nakutana na Sibwanda na Clotilde Apendeki bato nanga. Mais c'est pas un problème. Bon, koliela kuna bébé. Tu sais, Divine Kivuvu à Londres. C'est aussi l'ami à Laetitia Ngolo. Divine Kivuvu. Hein, comme ça, il y a Aris Dianso, c'est son mari, comme il est à Munich là-bas. Ouais. Non, ils vont appeler. J'ai tout dit. J'ai expliqué à tout le monde. Il y a Aris Diansosa, même qui, Gaylord Diansosa. J'ai tout le monde expliqué. Il y a Divine Kivuvu. On avait quelqu'un à la maison. Bébé. Mobali ayoka mwasi yo soko oyokaki nga oyo nyonso. Bébé, il fallait vivre. Comme le disent, il faut qui vivra verra. Je vis aussi ça. Moi, qui vivra verra. Moi, si j'étais toi à ta place, tu allais lui demander pardon à Tricia. Ma Tricia, désormais, tu es là, biloko na nolia. Comme tu es en tête, aussi ça monte, tu vas rentrer au village. C'est pas un problème. Ah, moto moko ovanda kimia, ozolia nono, ozolobaloba lokola mwana moke, lokola mwana moke. Otieli biloko ndeti la joie, otieli la joie biloko, la joie ozolobaloba pambapamba ndenge oya lokola la joie kolobaloba boye nde batili biloko nini vanda. Mange. Et puis un gaucher, un gourmand. Et puis Fifi azolia lokola mwana mokie. Tokobengana papa la joie soki azoliasaka mampala mampala. C'est comme ça les enfants. Chérie, nayoki yo vraiment. Si j'avais écouté au début, mais toi ososala mabe okufuninga ti padaki mavwelele na États-Unis kuna. Ebonaki ebonga lia, vanda kimia, lia, vanda kimia wana ta oloba te, vanda kimia. Osisa ngo. Osisa ngo ntina suka. Si tu finis pas ça aussi, bilamba na wale ous au village. Moi je oui, ous. Eno ata Joe F. Ous, tonton Nounous, ous au village. Plus besoin de toi ici. So nayoka ata bakama na ata baraisa baclaudia, so nayoka ata bango mais boye te. Moi je croyais que okosa. So nayoka ata bacamarade na ngai boye te. Oui, ye Claudia moi, elle est bien. Claudia aza baobela nde siko ça va boye te, bavivre na bato bongo te. Naboyi naza na zemi na ngai boye komona ngai nyonso comportement na ye. Comment un homme? Naboyi na ngai. Manger fufu pamba. Regarde depuis que tu avais commencé. Mais cette fois-ci, biliaki yo bikoki. C'est comme ça on dit. Tina suka. Bifobo, mna fabu gazi bifobo. Ya Fifi. Nabosana ekute nani Patri nani Landry Futila. Les grands Bakala. Les grands Bakala Nzamba Kaluka. Ya Kaluka. Oh. Ya Regain de Banzuzi. Abengaki abi yo mawana ezoleka te ndenge babiloko yango fe bosalaki fe batinda yo babiloko koma osala mpe mabe plus tuka eza mbongo ya soki omoni. Yebisi yango kasi oza kobilaka kobali bana ngai kobeba likolo na ye yo yaki mpo na ngai te. Nga maboko wololo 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 wololo. Zele kokomela yo mula. Ah ah i. Makole kokoma yo kilo. Okozonga maboko pa ba ah ah. Okozonga maboko oh oh olo. Zele kokomela yo mula. Ah ah i. Makole kokoma yo kilo. Olela dezo makambo eyaka. Fufu ewuti na yeke na libumu. Bolambaki kolo maboko mayo kilo e. Kozonga maboko kolo. Dis-moi un peu, d'après yo moko, toute profession ya bien, faut combien de sacs na ndako? Bon, na ndako oyo bazalaka 8 personnes, okotia na 2 2 2, sala lokwa 16, 5 to biso lokwa toya misato, toya lokwa 6, otia yango un tiers, un tiers, tiers, c'est que faut na un mois faut tia 3 sacs ya fufu. Sac ya fufu. Ngambo na yebi place basomba yango. Didia Sika, la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela.